Coucou, bonjour, allô, bonjour, bonne ma vie, puis bien, à barrière, comment allez-vous, vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, ça va, Dieu fait grâce. Naza bien, Zambazo bate l'info, mon naza bien, Libota eza bien. J'espère que de votre côté aussi ça va. J'espère que vous allez bien. Faites-moi savoir si vous allez bien. Mais je sais pas, la grâce de Dieu, vous allez bien. Parce que ceux qui bossent bien, je vous aime, je vous love, je vous amour. Maman, il y a une autre, même si mais maman siliki, maman siliki, naza ya kusilika, maman toza. Olivier, c'est le monde de maman za ya kusilika, maman za ya kusilika, naza ya kusilika. Naza ya kusilika, pourquoi? Parce que namoni batebele ba benga ba WhatsApp etondi tala ba message. Oh maman, il y a nitu, oh moni, yo mutolo baka, moi si face à la soumise, oh moni te mamba mai kalamba e yindi kuna mozolo bate. Parce que ta maman we bimanga kaka maman, yo lobela ka pasi, o lobela ka penye. Oh penye de foza la bien. Penye de foza la botango lo baka la biso surtout basi. Sikoyo batungisi nga mona WhatsApp na yebisi bino vous n'avez pas l'idée. Nani a beningate, ba jeune fille nanga, surtout ba jeune fille, ma ta vie, ce que Mike Kalamba a fait, il est devenu boxeur, boy na boy. Si qu'on a tout na bino, bonaïb sabino que, moi je ne prêche pas la haine, moi je prêche la paix et la joie et l'amour de boy belinga maman il y a ni tout ninga na zalaka. Na sabino que monsieur nanga za pour na baby c'était mes arande pour na kobongisa. Makamona ebimaka oui nga na pesa mu penya conseil na boy te na pesa mu penya conseil que mu penya tala liba les zakabo. Siko mu penya na deuxième version na alobi ndenge natali émission mu penya basana mo mulo po natali yango vraiment bien natali penza ndenge alobi ke baya bande ko betaye babande ko maltraiter babande ko sale boy. OK nandimi po nazala kite nakati ya couple na ba makamna bando ebanda ko lekana yebite nga na yebisaka bino nazalaka wana mpona babuzz te nga nazalaka mpona babuzz te parce que kamo ebiminga mpe fona bima nalingi kobima juge ya balabala te parce que bino nyonso tu oka bobandika bobambi ma ekalambai mabanga na pesa na félicitation na couple Kasha Mandela de la Belgique wana penza muluba moko ya bien couple Kasha na Belgique wana vraiment ça vrai muluba ye penza en tout cas na tient de côté JC Kala la vrai muluba HLNdo mais est-ce que ce mona JC Kala la beti au teint bien que bambela baluba c'est dans les sangs hein mais bala baluba na ba mongo baza eloko moko bazaka mwa makambo wana makalamba ya sali okuta mingi na baluba okuta mpe mingi na bato Équateur bino surtout bobambi ma ekalamba mabanga nazana nga d'accord na pekisi mutu te mutu azana opinion na ye biso ngai na bino toza ba juge ya balabala ba juge ya nzela yango wana soko za juge ya nzela kolinga ka ko condamner te obanda kolobaka ke osali boye saki bozungisi boye nga mama ni tunazana pona pesa conseil moi je ne saute pas sur le beza bo te komona makambo na internet ya mama silika ya makasi est-ce que na mama silika ki bomone ki munoko ndenge fonga maki eloba makambo nanenge mama siliki nanenge kanda mama esili na peut-être mama kanda esili je ne sais pas na cheki zolo na makambo na tene mama silika ki mais na moni ki batu nyonso tu mama siliki mama ba lobi so ko loba ba ya kofinga ba fingi ba ya kofuisi ba feiste mais ngai mama ili anitu na muto ba beste na sotaka na occasion ba makambo batu te. Émission d'Angazali, préparons-nous pour le mariage. Émission d'Angazali, pour nous comprendre, bana na biso ba okina ndako mabala neni ba ifara na libala et puis pour na ko pesa pe conseil na ba pe baza na kati ndako libala. En fait, émission à propos pour le mariage, c'est comme la Bible. Bon, la Bible ici la terre. Genèse et Apocalypse, depuis la nuit de temps, ezaka makamona ba pasteur ba sakani ba terre, c'est un peu ça mon émission, le but de mon émission c'est ça. Sikoyo, bobengi ngai. Maman Eliane, Maï Kalambaï, il a battu Peniel. Tu n'as pas vu les photos? Tu as entendu ce que Peniel a dit? Oui, Peniel elle a dit, mais qui est témoin de tout ce que mon Peniel a dit? Mon Peniel lobi nga na boité. Nga na yo ki pende mon Peniel lobi. Mais nani aza témoin? Eh, le fille, bino bo commencer à faire la make-up, mbala mo ta Instagram. O sa la make-up pas Facebook. Mais eloko mo ezaka ka moi, nazo mona ka moi compliqué, moi flou, hein? Pour nga la bino to ba juge ba la balle. Et là on a moins compliqué, zo la moins flou, mu penya ba betier. Na ceinture. Ba bleu na kata nzoto mu penya. Ndenge nino se filma kité. Tango bazo beto ko filmer te po bazo beto là je comprends. Mais tango boxeur asisi ko boxer yo. Yo fa ko ça ne. Il faut ko zo téléphone, au filmer, au tini message pas ba parents na yo.
mama papa botala nga na libala place nazali ndenge boxeur na nga asalinga muto nga na douter na maloba ya mupenya bokokoloba nyonso bokokoloba tout ce que mupenya a dit ce n'est pas la vérité tokoloba ka te eza bien eloko kokoza la bien bazui mupenya bache a bazui boxeur bache a bache bango mibale oyo alobi nde place vraiment tokoyeba vérité na lobi pete ke akosi na lobi pete ke alobi vérité mais question mark moi je suis au milieu makambo lelo ekoma tozo leka na balabala omoni bitumbo zo téléphone filmer ndenge nini mupenya za makasi na mambo ya téléphone azuta ko se filmer te oui to moni bapota manga pe mama ili anitu na kolo bapele yo papa nitu abetinga te na election ne pe ba bleu abeti nzora ndeta musona tout na ki na la porte bleu salinga po monzo to posa pembe za rabongo so zuko mo tâche etikala noki na kolo baname pe papa nitu abetinga soki moto azate moto anima papa nitu abeti mama ili anitu nzoka papa bato beti na yenga ete na koyaki na ngai ou na tout na ki na la porte na lobité que babeta ki mo peignaté non je n'ai pas dit ça mais na zo place na zo baké pourquoi ozo ki portable na yote o se filmer au filmer pesa elongi na yo pesa tozo mona ngo pesa boyeke papa maman regardez ce que mon boxeur a fait mutama ko tchate mena malubano azate parce que là toi on a preuve mon côté ya ndenge babeta ko na ceinture bon so za photo abate bon so za montage to kondima ndenge nini na yebi bokoloba que ta vie moi il faut pas suivre cette femme combien on a sous femme telle cette femme parce que na moni ko za mwana muke pona mona ki nengo koma ki ngabite ngana na bana na ba respectanga parce que moi je suis votre deuxième maman je suis votre marraine na yebi ke bana na ba respectanga bazali mingi belé penza partout dans le monde entier maman il y a ni tunaza na bana ebele suki yo kolanda onga na holoba te mais za kaka yo pourquoi je peux inciter balinga ki balanda te mais non ce qui rolanda te okoloba te ngapi na bite bolanda ne surtout onga na lobaka na lobi bien o eza ya malamu bozui o eza ya mabe bosani ni botiki bozo ne surtout te vous n'êtes pas obligé de croire à tout ce que moi je vous dis comme moi je ne suis pas obligé de croire à tout ce que mon peigne l'a dit parce que moi je n'ai pas vu de preuves j'ai vu une photo d'une femme battue mais je n'ai pas vu le visage de Peignel moi je n'ai pas vu son visage. Le jour d'aujourd'hui, avec les téléphones Android, elle allait au moins se filmer ou envoyer un message à sa maman. Ndeka kendeki na famille. Est-ce que famille va filmer quitter? Pour elo kwa ndengwana avec ma preuve. Au filmer parce que oza na mobile o aza vedette, mobile o aza star, aza en public, o aza comme ça que bato ba respecta kae, soit disant ba bile leur comme pasteur. Il fallait qu'on filmer, on a na ba preuve même, mais na Congo kunesko bandaki ko vanda. Papa na yena maman ne bazali na limite kaza orphelin même si aza orphelin soko filma ki mais tu allais envoyer la vidéo chez les parents ki ba parents na ngabota la ngana libala place naza boy unga ko kende pa ya papa na bango na mama bango papa na yeko tala bino parce que ngana nda kuna ngana mobile na nga tozo yokana te botala na nda kuna biso eleka ki boye papa tala vidéo yango mama na longole lamba tala nga mwana onde mobile na nga salinga tande mobile na nga abeti ngai wana oke epa ya parents ya mobile na yo oke kolekisa ba preuve ndenge nini mwana bango komiso sac na ya box muta ko chatembe na maloba na yo azate muta ko chatemba ozala te parce que ba preuve ezali mais là tozo mona photo mutuka a mu Congo azana ba pota bien sûr mais qu'est-ce qui prouve que c'est vraiment Mupenya alors je prouve que wana za Mupenya. Moi, je n'ai pas de preuves. Alors, je ne peux pas aussi tuer Mike Kalambay. Mais je peux juste donner un conseil. Que Mike Kalambay. Yo moko yemba banzemo. Mama yeba liba. Mupenyo renze monata vabobalana. Mama yeba liba na wana okoluka. Ezala kande sukali. Pona ba yeba ebinza mbete. Wana ba komine kusoko divorce. Kasi yeko makape bololo. Situ pona ba yeba yebi yesote. Wana bakomi nzamba mope ekimi na mope ngai nanga lo baboy numéro nanga ezali plus 33 pine pona bato libanda 15 31 69 90 na bato o baza en France c'est le 06 15 31 69 90 boyebi ke numéro nanga ezalaka na babiloko nanga nazana maman moko abengi ngai à partir des États-Unis azalaki maman mundimi église ya papa Peignel ayebisi ngai maman ili anitu nangina bete biso muke potango koloba ocha ya mwa muke abisanga na koma mama ya Mupenya mena bosani komona abisinga mama nitu libala olele komi boye suki boye mama Eliane ezalaki libala ya mwana oyo te mobali wana Mike Kalambay alulaka kuzini
ya mupenya nde moto ya lulaki tango ya lulie lokola ye mupenya azali mwana ya pasteur mama biso ba mama ndenge tozalaka mama a poussé mwana elle n'avait que 17 ans mineur mama a poussé mwana sala nini ami pe séparé za ko pese biloko akolia aservaka mobali tout ça boye na boye nde eska mama poussa ki ye eza ngai te eza mama moko abinana numéro de téléphone soki tembe to benye mama obenganga te po ebisanga boye ipare mama ba muta poussa ki na maboko ya mobali wana na maboko ya Mike ale Mike pa tabi oyo azaka kanyasi ya mama oyo aza mwana na ye et puis aza na 17 ans na sa nini na zonanga oyo mais balobi pe c'était pas le coup du cœur ya Mike tama kendeki na ndako wana mapeza ki coup de cœur na te ya linga ki cousine mais maman muta sala ki par tous les moyens basa nini babala mwana na ye amona ki mobali aza vedette mobali aza star mobali aza na moi quand tout bien zeza ki na moi monke non mwana nga kende dans les bonnes mais surtout ki amona ki ke mobali oyo aza chantre de l'éternel asambelaka ebeki ke mwana okende na maboko malamu mais nzambe abi ko confondre pe makambo et pas mwana kende ki nzoka zaki maboko malamu te soit disant maboko malamu te na ndenge nini na ndenge ke bota la situation ndenge zoleka ke mobali aza mobulu mobali abetaka mwasi bien ke to na ba preuve ya vidéo te to ape na ba photo te preuve place wana ezate mais abetaka mais atabino moko bino na ma réfléchissons une seule seconde mobali abeto pendant 1 heure du temps moko kufati makofi ya mobali akangi pendant makofi boanike 1 heure du temps ceinture zemi longwate 1 heure du temps to réfléchir ba maman je suis pas contre Mupenya oyo lobi ye muto lobi na monoko ne menga na lobi kaka to analyser mobali abeto pendant 1 heure du temps na ceinture zemi longwate et puis obela pété 1 heure du temps moko kufati mobali abetaka moi ça cause la 2 minutes ou 3 minutes cause bien akoni ko bambata pam pourquoi mobali akoma tina niveau que nous sentir abetonné wana mais quand même habité muto mutazana ba réflexion na muto mutazana ninga mona la makambo pona ngai ko beta moi pendant 1 heure du temps c'est faux et archi faux na ko ndima ngote malgré mobali akoza makambo mabe ko beta po moto ngozo beta makambo zo mais na ko beta moi sinangati moso beta ko po mwasi yango mabe yani est-ce que kangi na mobali po kende ko beta un modèle wana pendant 1 heure du temps est-ce que kangi na mobali po beta pendant 1 heure du temps mais non na habité mutu na ba réflexion na ko beta mwasi pendant 1 heure du temps là c'est faux et archi faux wana ngai na ndimi yango te boko manenge bolingi bolo banenge bolingi men ata bolo na kokondi mate qu'un homme peut se permettre de rester sur la femme pendant 1 heure du temps en train de la battre. Non, non, ça d'accord, dans l'autre. L'intimité, 1 heure du temps. 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Azaka kobeta. 1 heure du temps. Mais okokufa pendant 1 heure du temps. Mais mouta kokufa. Mouta kufa na 1 heure du temps. Zeme kolongwa. Moi, côté wana mupenya fota la soubeta muso bosa na kina habité, okoza lobosani ope mutu ta muso ezaki nango 3 minutes yo lobi 1 heure du temps et puis faut boye baboy bolingo so panzani mitema so ekabwani batumba so bakaboni mutu na mutu alingaka azwa raison côté na ye pona miso abato ba ke non ngane naza na raison ya za na tort ngane naza na raison ya za na tort il y a eu des problèmes c'est vrai ou alobi eza solo mingi pesa solo ba problème makambo infidélité nebsaka bino mibali bazaka fidélité bolingo ndima te pwani mibali bakomaka fidèle so komi na maturité na mutu nenda komaka fidèle surtout na ba âge wana ye moko na mupenya babika mela ma vodka na mais mwana pasteur akoli na ndako ya pasteur ba pasteur bazako boya masaki komela masanga te komela cigarette il paraît ndenge pe na yoki ka ndenge bango na bango bazo bake amelaka mo masanga na bon. Et puis, ma photo na Instagram, il y a boîte, biso soto moni yango. Vimba. Moi, je vis ça, Vimba. Je vis peigner en train de danser le Vimba. Parce que Azana nous gêne. Na âge na makila, elle s'est mariée tôt. A bali prématuré toloba. A bali précoce. Azaki na posa pe asakana na ye bo moni teta onkaka longa ndako libala komosani akomo vimba na ye azomela ne achaka na ba Instagram so to mona kango mususu be pa parent to tinda ka pe bana na libala noki te soki nanu mwana a lingite eza na bana mususu akoko bala abali na ye
Azana est normal, Azana est vraiment babali, tout le baka qui babali innocent vierge, on peut dire ça comme ça. À quel endroit quoi libala vani na petit pesili. Mais boye baki, il y a des amis au peu ba baby sakapé baninga. Et na mutum sota, et toi tu te maries comme, eh mais non, moi, t'as quel âge? 21 ans, t'es déjà marié. À 22 ans, t'étais marié. Eh non, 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 moi je peux pas, hein. Moi je peux pas gâcher ma jeunesse, hein. Moi il faut que makamone wana ezalaka. Mutako zala bali na bomwana. Na ba 20 à 21 ans mais ba camarade na ba 20 ans c'est que yo vie ya libala eza mabeta la vie ya libanda eza bien ezo dépendre de la maturité ya mutu ba mibali o baza papa yemba yebali tabali ya kobena molai ya singa na ye mai kalambai na ba jeune fille na nyoso ba jeune fille pena mona nini makolo kitoko ya likambo so ba ti ba jupe oluli makolo banati ba ibano makolo kitoko tango azo mona bango wana ba ka pembeni et puis bazalaka toujours au petit soin ya ba pasteur na bango au petit soin ya ba chantre na bango ya ba nini moi café moi thé moi jus moi nini ba fille na ndi ba yakana ba bazala posa basani ndenge bazana ana posa leader asani leader alingaye tout qu'on peut ba mission auto mona ka mukili tout mona aba ndenge ba lekaka ba saka ba témoignage ba loba nini ke biso nyoso nde tozana to bimana leader mais leader wana azapete ki rolinga bango non leader alingi yote mais ye monde aza wana ba muso asimba tina ba kisi pour leader alinga asimbi na kisi na posa leader asani leader alinga asa na posa ye fa bimana leader bango pende bazana ba misala ka 4 fois 100 1000 fois 100 alingi eza ndenga mobali pe motema sanini amoni moi jupe makonfuse motema ebeti alingi oyo mais mobile na kati les hommes ils aiment avec leur tête pas avec leur cœur mibali balinga mutu balinga na motema te mobile tanga koma otia mwasi na motema ezata mobile akoma ka mature na mutu na moni siko bila c'est bon ça suffit na sakani ekoki siko funda koma homme sérieux wana nda chaka siko mwasi na motema comme mobile malamu mais na ba âge wana nani kalamba ya bala siko na ba 30 ans pour un homme c'est encore jeune na ba âge wana moi c'est à 30 ans ça déjà maman. Ils ont basi au babandi ko bota na ba 20 ans, 21 ans, à 30 ans. Mon tassis ko bota déjà à 30 ans, mon a 4, 5 enfants. Na 30 ans, moi ça a 4, 5, 20, même 6 enfants. Na 30 ans. Mais mon bel na 30 ans, ça nous gêne. Mon tourne na nous penza et koli a kolbate ke na parce que tango zo bima libanda misu na yeza na kolula. Moté meza ko beta na basi mususu malgré ça amos na ndako. Bon mon a raté ma bala ba jeune a toujours na problème. 5 premières années à mariage, ils ont difficile. Ceux qui ont 5 ans de mariage, comme la 6e année, ou la dépendance de commission qui les vendit. Tant que vous avez première année, deuxième, ils ont mbonge makasi. Ils ont mbonge makasi. Et ça, moi, il faut apprendre la patience parce que mon bel au bobal ni boa bande côté, a outil d'éducation côté na bango, yo pour l'éducation côté na yo, beaucoup mieux sanga na kola la kola muka ensemble, aux autres comportements, mon ninga caractère na ye, et le kubozo linga te sotebi ah, c'est la balle, ce qu'on a divorcé, car ce qu'on a bali, ah, t'es na vanda kaka. Malem au monde appelle na kosolo la, mutu pas au kola na mutu, moi ça ko changer, mbala ko changer. Eh, abasi ba beta mi bali bazali. Il y a des femmes, oui. Oh, peut être que tu peux bien accueillir. Bazali, mais mon bel avant de cabi. Ah, moi, c'est un comprendre. T'es net, mon bel sani avant na kaka. Au nom de l'amour, on pardonne. L'amour pardonne tout. L'amour supporte tout. Biso moko to moni awa. Vimba, mo pegazo vimba. Cela veut dire que Azala qui n'a nous prête pour la liberté. Elle avait encore envie de s'amuser à sa cananaïe. Mais à Bali très tôt, peut-être à Bali qui prend la pression à mes parents, peut-être à mes parents, Tomba qui tellement bon qui c'est Mike Kalamba. Mike Kalamba c'est un nom. À Kana Kombote, à sa charmant, à Ebol français, à Ebiko charmé basi, à Ebiko linga, à sa peine à moi le tchotcho naïa. Mon ninja tapé et zanango. À mon bal monte que soit Egolinga, moi ça kobo ya kaka. Oui, bazapi bakoboya ta musu parce que le goût et les couleurs pour azam mwindo moi ça banga ngala mbala mwindo te na linga ya pembe oui moi ça kokine pe koboya mais na ndenga ntango abala ki wana azalaki na nuye pe yimo Mike na mutu na ezeki pe na numero te peut-être pas il a intérêt de balobi intérêt mukanda qui sait on ne sait jamais tant on a zem sabino botika ko bala mibali ba uta ka Afrique bon on comprendre ngate pourquoi miso mukolo. Et mon a place la mesa salité hein mon comme kole lomba solo mais le bama botika ko bala quand je dis mbali ba uta ba Afrique na ba musicien o nyonso na mibali o bazanga kombo na ba comédien ce sont des profiteurs ba ya ko profiter na bana ya poto mona poto za naif mona kishaso kosa ko se boite
mwana Kishasa ata aza na 15 ans 16 ans 17 ans yo okoseka bobolingo akoshino kitoko penza ondima peta okondima ta koshino bien mais bana poto mituna bango za différent mwana poto mambo okosa te bana baboto na poto je dis na lobi bakola te po o bakola soka uta déjà Afrique azaka déjà lokuta pour en Afrique mingi c'est le mensonge nazo bana baboto na poto ba yeba okosa te ke na koso bomona rato benga na ndako téléphone fixe obi dis maman n'est pas là. Dis que maman n'est pas là. Allô, maman elle a dit qu'elle n'est pas là. Parce que yo ebisi alo bandengo a répété ka makambo oyo lobaki. Yango naza ko peksa bino botika kolinga mibali bauta Afrique. Bino bana bobote na poto. Bolinga mibali na bino babote na poto. Baninga na bino babote na poto. Boza na diapason moko, boza na ba réflexion ndenge moko. Oyo bauta na Afrique ezalaka mingi bolingo ya intérêt. Ayabi ke rozomukande pana yo, ayabi ke donc c'est ça. Baba comédie botika bango. On a vu que mec la duchesse est kaza ko silika na vu que ansu les autres ko silika duche kapanga le mundele a ko silika m'en fou na yebi ke bato baza kana ndenge bobolingo ya Afrique na ya protéger loko moko te ndenge moko te muto sa ko na poto komeli déjà ana 30 ans na le côté na ndenge nyonso po biso le côté banaka banana gouvernement. En Afrique, le côté ça partout. Na bandaku, na gouvernement, na ba partout. Le côté ça partout. Si que, mutu oya ya kutu za na poto, petu za nkanda. Petu za nkanda la yisi ke, mwana za nini ana mukanda. Ako peso ba bolingo, peso ba bolingo, peto ngota ba bolingo. Bolingo ya bo mwana sentiment na motema. Bolingo bo mwana sentiment na motema, nano lingate, ba peso bolingo. L'amour ezala kelengi soki balingaka yo soki balova yo balove yo siko balingi alaki so bolingo moko kende mbangu na mairie bapanga babandolo bana oke non zona nutanga non bobimi si tala français mulai tala anglais bimi tala espagnol bimi pona bapanga ka balobi nini ke zwa tan na yo te po baza on dit balinga na kisi on dit balinga na kisi po botala kaka bien. Bato ba yebana mingi tokena ba comédien pour ba musicien peut-être ba bali bango mingi te bota bien na ba comédien ba yebana basi o bango balingi est-ce que ba vandi na bango basi o bango balingi ala pour est-ce que ba vandi na bango et comme ka mais non yaza comportement babe aya lingi nzoto mingi aya lingi bo ya wana sani yango to kabwane na pekisi bino mibali Afrique botika olinga mbali ba Afrique parce que ba yaka kolinga bino na intérêt bino nde bana boyo kande makamwa na oyebisa bino mibali ba utaka Afrique ba yaka kolinga bino na intérêt ba bike bino bozaka ba naïve ba yaka kokosa bino bazolinga bino na intérêt po ba bende bino mikanda soko asazu mukanda na ye esileke kolinga mutu na etika ki wapi na Afrique botala ba théâtre bino so bolala na YouTube bolaka na YouTube otaka ba émission omona ka nazali otu ba embrasser te ninga zana bana koto bana baba bo salite mibali na bino obolinga bino bana bakoto ba petit koto ba salite baba nga malili bana koto na yoka kanga la za milieu ba artiste no ka ne batonga bino bana bakoto ba salite bana koto ba propreté petit na mapeka solo petit wana yo na makiage wana sukola kine kutu te batonga kabino makasi bana koto mibali na baba ke bo propreté ba onde bakufela za propreté tango azana yo mwana koto asa susu na mwasi na mususu oya lingaka azana mwasi na mususu oya lingaka yo na no conseil botika kolinga mibali ba utaka Afrique ata za star ata za vedette ata soka uta Afrique yelo kana libala kolinga na libala te aina ko profiter na mukanda oyo zana ngo mais yo ko yeba to zana F c'est normal. Yo zo kansaka ki mutu alinga bolingo non nana kose kolingo pona bolingo te yo kasi na Afrique na uta na Kinshasa kuna tika bolingo te tango azo kabwana na ofela na azo bisa ofela naza ka do peso te na ke mende na ke boye so na komi kuna na lukaka fimo konde boyebi ke poto akaleza el kwa lelo te lelo makamunyo so mutu va na Afrique mayi makamunyo so to apoto ngala kenda moi peut-être Jérôme Boyazo expliquer nga maman soko longo na Marcadet okota Château Rouge okota Barbès na tout de Jérôme makambo bisanga maman biso to va poto na ba rêve tu vas poto na ndenga rêve donc c'est pour vous dire que botika ko tomber amoureuse
botika kotombe amoureuse ya bana ya batu oyo bautaka na Afrique pona babala bino bayaka na lokuta bakosaka bino nazonge nano Mike Kalambai Mike ngana lobi boy awa yo sikoyo otiki penyel na bala mibali moko aza mobali moko mwasi na bipete na bika ya mobali o wana musone bite so aza mwasi to mobali je ne sais pas trop Mike soki bana bakomi ba joueur lelo okolela papa bana bakoma ba joueur osala nini po balobi opesa bana eloko te bona yebi pete opesa bango eloko te ya solo soko opesa kate fo bana opesa so bokaboy na mwasi bana eza charge na yo il faut la responsable o s'occuper na bana na yo lelo zo négliger bana ebongo lobi soki bana bakomi ba joueur beau père ko profiter okomo silika komo lekela mwana mabe ata libali kufi ata bokaboy na mwasi ezaka pona Mike Kalambai te pona mibali nyonso tu soki bokaboy na mwasi libala ekufi il faut oyeba kozwa soin ya bana na yo il faut oyeba ko s'occuper na bana ko linga te mutu mususu abokolela yo po lobi mutu ozokende kotika mwana na foot azo s'occuper na ye alingi ye lokola mwana na ye tango mwana na lobi akoma joueur yo mutu ko ya kodondwa ana o mwana ngai tango soka asa mwasi comme na wala ngafana na takosima tata mais na tango apasi na tango bisengo zala kite otika ke po yebaki avenir na ete tout monde la bien so botali bi bokomona ba joueur mingi ba pesa ba témoignage moi j'ai pas été élevé par mon père il y a eu le divorce entre mon père et ma mère moi j'ai beaucoup souffert j'ai fait des foyers dans les maisons sociaux avec ma mère même ba musicien oyo bakoli na poto bana bakoto oraki na kola na papa te na kola ka na mama quelque part ba papa bazo mingi la plupart ba papa baza ba irresponsable qui peut ba chadar ceux ba chadar ba no comment dire chadar bon comprendre ka kombo pe kimi na qui peut bana na yo yeba ko sombela bana bilamba yeba ko lesa bana yo yeba ko scolariser bana na yo eza vraiment important ça la devoir na yo sikoyo eloko to ça les aboy awa sikoyo mupenya soit disant bakabwani e ko ça pe kanda kaka sous effet ya colère mutu ko ba pe makambo ebele po ça na posa raison ya côté na yo e bongo sikoyo soki Mike ayele na façon mususu na façade mususu ok pardon ndenga lobaki ke afukamaki asengaki pardon tout ça ok pardon tozongana est-ce que bozongana te na ebite est-ce que bolingwana peut-être na kati motema na yo esili je ne sais pas parce que ko kaboneza difficile bato mbele so balingani po bakabwana ko accepter divorce ezali ko moza facile surtout que bino bobalana libala o ezaki yaka to vanda loko to somba et ko kabwana tout moment parce que mon ozoba de toute façon to balana biso tata to kabwana c'est ça n'est un problème te mais libala oyo opesi dot na famille OK na l'état OK na église pour kaboneza ka facilité kabo et besoin de bon on a boy na to kabone ezaka facilité ezaka difficile eza vraiment facilité ce que na lobi so bobongisa bo mama pona nini. Quand on a besoin de conseil libala na forcer mutu moko abala te ba jeune fille na forcer mutu abala te so communique yo lingo vanda na oloko la porte pour le balite ovandi na yo yanga ni na kati yo tango bolinga na mobile na yo bisengo yo mona esinga muna ngote mais nga tanka ke parent ezaka eloko o na seke fona so la kana ba jeune fille na ngai yango na expliquera bino que non moi c'est phase la boy to le ndaka moko na kati ya bible parce que la plupart ya bino ba jeune bo ba protocole l'église boko na église botanga pe biblette place à soumission pour botangaka place babi oyo vos mari est-ce que ngana tindi mobali abeta est-ce que Mike Kalambai akomi boxer na tindi te mais ya tanga ba bible ko likanga banda Genèse tin Apocalypse bible très bien ko likanga ba pasteur rebelle na Congo bakaboni na basi na bango te mais batanga la bible mais basali nini mingi ba divorcer yango la bolingo nyo surtout eza bolingo te. Ce n'est pas que ceux qui moutaye ka boye ko lingo qualité peut-être pas lingi yo pété. Il y a aussi chance pe ya deuxième maison pe ezala kanango. Ceux qui simbite bokabwani mutu na mutazili côté na ye. Ceux qui Mike Kalambai na kati na ye asa ile kwa na box ya ko boxa basi. Ata lelo azumo si musa ata bali mamelo. Eka boxe ye. E obimaka libanda ko bimaka na poisa. Ke eza modèle na ye. Botala sakani musani ko beta basi, musani ko finga basi, musani ko maltraiter. Wana sikoyo
ekoluka maikalamba aleka na délivrance ba délivrer wana tokoloba ke komi molimo moko satanique molimo moko démoniaque eza na kati na ye ekotinda sa nini aleka na délivrance soko oza mwana mwasi oyemoni koza bien oza mwana bato mo baza na ba moyen par exemple ndeko na biso amosi na otanga komona ye te mobala ye kolingo soko olingi na facilité mais faut tala na vie sociale ataluna no vite ataluna no vite mbongo elali awa yo balisa olingo ka pona bolingo te ka pona bolingo te akokolinga yo mo bolingo muke bolingo 30% 70% tali ba bien ya ba parents tala niveau ba bien wana budget privé pareil ezali banda kokoloba te donc mbongo ezali to mona ba mariage ndenge lekaki c'était grandiose to mona ki ndenge lekelaki ba Dubaï ba États-Unis ba Espagne ba Canada ba partout tout ça c'est des sous faut dépenser c'est comme ceux qui montent au lingo na faut oza ma ele pona ko réfléchir au tel bi o sambeli pena no bi est-ce que mobala linginga ou bien lingi mbongo na nga ou bien lingi mbongo ba parents mais bolingo pe no ba l'amour est aveugle so muta sele na ba je t'aime mon amour au moins yo pe moi yo attend ya ko réfléchir pe ezati pona leo na kasi to suki wana bino bato bolinga kina ba mama ikalamba ek mabanga maikalamba po bisinga ki mama ndenge nini osala émission te Mike abeti peniel Mike aselbo Mike ngana zana ngana droit ko juger te mena ko pesa yo kaka conseil soko beta ka basi Mike tika arrogance eza modèle ya mibali ya baluba bozala kanenge wana ya modèle na bino baluba na sebino lo moko mobile ya moluba soki abali mwasi ya moluba alinga komate mwa mingi parce que ayebi ke mwasi ya moluba ayebi ke mwasi fazaka ya okita fazaka ya okita fazaka kokita mais mobile ya moluba soki abali mwasi ya mukongo mwasi ya mungala mwasi ya muswahili alakisa pe ba comportement na été alinga kovanda bien parce que ayebi ke muto yo ayeba na biso te et il faut boye ba pe boye ke ba parents ya baluba soki azobalisa mwana bali kotati mangabo mo biso na mboka na biso zaka boye mwasi na mboka na biso mwasi na muto komikitsa mwasi zaka muto boye mwasi répondre mobile te mwasi zaka boye te ekotaka bango pe na mutu ezalaka ndenge wana bon le bini na ba mai kalamba mais j'ai pas ce pouvoir là na le pouvoir te et pour ma ba tout moi je prêche pas la haine moi je prêche la paix moi je prêche la joie est-ce que ma beza to sanini to bongisi nzambe apambola bino tata nzambe kalusa kuma god bless you mungu abarik nzamba ni besha nene bala betu bon na tiki bino na yamba ma copine dina landu makova ça va là bala ma copine et dina landu la couturière de dedans de moi ma gros bisous na tiki bino bon qui a na copine nzamba ni besha nene bala betu boss bye bye